Oregle nanga kol nga so oregle nanga regle nanga ntina nzela. Sebono makambo wana ya ye wana yazalaki na kobeta ye wana. Te, nakoloba ngo subo te. Shila na papa, pourquoi tu as dit ça? Osine mpenaki te, naoloba boye te. Okoma mpena ya système. Tokutana biso. Obandi obeta mamo moto makofi. Tokutana, toyebaka ata yebanda ofinga finga finga nga mokolo tokutana te, fo toyebana ya nini nango. Non. Oh. Non, il faut toyebana. Otika makambo wana te. Osoma moto atika makambo mosusu ya makambo mosusu ekitaka nde na prière. Ke lelo mpe akende ezala yo finga se bunda répondre ata répondre te soki mena bakutani na yo tant soki moto afinga le roi de la forêt. Na mosusu mpe so wana chance na opesa conseil. Ah, akobika mpe na bongo. Soki bongo afinga finga. Te, so oza mpe na chance, so oza na chance, so oza na chance te, yo mo omona makambo tosala na tosola, tovandi, tovandi boye, fo oyo oyebisa ngai ezalaka nini, mpo wani bongo, kasi mponi ka badia kofingaka baninga. Bon, soki tolongo kofinga mpe osala baja masala. Ya bitumba. Tenoko koloba mwa te na batv bo, c'est pas bien. Osala lisano, baja balibanda, osala non te. So alobi kasala mbamo bandi. Te, so asala na bi tomekana biso mibale mpona nini kofinga ya mabe. Tokoli, tokoli baparent, bana bakoli, bana bayali, ozo comprendre. Donc nandimi teke nakokuta un tel boye na mabele, alali boye, asali accident, nga naleki ye. To babantu, to bato kirankini ngo tosalaka yango, naoleki etele mosu nakotelema. Donc omoni mpena Ferre eyaki wana mpena, soki ozwi ozwani problème na Ferre, ozwani nanga, na opimelo na bapassage. Osala batricage. Na opimelo toyaki motu na motu na motu na ye, obibe na bile, obibe nanga nga nde twana obebana trop na sele tema tofanda bato kokana. Papa mapasa, napesa mbote kuna, bozaka ya kovanda bapalin bino na mosikasika maa trop. Donc c'est ça. Toabebana trop, toyaki lokola bana mapasa mwa bonga na ye, mais ya kobebana ya koswana te, mwaka binemi binemi eswi kaka. Donc c'est ça. Ambiance wana. Ambiance wana ezalaki bien. Mona boye, tokela mosusu voyage, tovandi vandi boye na baFerre wana, basi wana toya biso tobeta badéclic, okoyeba déclic wana te. Biso toya bata déclic, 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 yo koyeba ngo te. Mais côté ye azali depuis ti afandi bato déclic e agangi. Wana avant ba 12 ya ba te, déclic ya makambo na biso 12, okoyeba ngo mpe te. Donc c'est ça. Ntango mosusu ezali baterme na bino wana. Okoyeba ngo te, oyeba ngo awa, oyeba ngo. Eza lipasse, ntango mosusu eza secret. Eza secret, etikala kaka epa na biso wana ya bacode. Wana mosusu bino yo olobi déclic, pabi déclic. Déclic, donc déclic. Mais makambo mosusu omoi nga nakoma kobanga koloba. Olobi boye, omona motu ma ye aboyi nde makambo yo olobi mozalaka te. O ndenge azalaka na baFerre, yo ozalaka te, yo olobi makambo opoali tika yango. Mona nga bo mpona finga Ferre, nakosala yango te, kosala yango te. Nayebi ke c'est un leader, un leader aza na bamusicien oyo afuta. Soki soki ofandi bomona musicien Ferre ofinga Werrason, esalaka? Epesanga kanda. Soki natalaka na te mpena Ferre aotika ye mpena aloba mambo, epesanga kanda mpo biso nde tolaka wana. Eza mpasi ya komona musicien maison mère avandi baofinga Ferre. A fruit ya maison mère, fruit ya solo ya maison mère. Ye alobaka basala nde maison. Te, problème ya te, problème ya te, eza nango rien. Ata aloba yango, mais ngai na biso aza fruit ya maison mère, héritier fruit ya maison mère, JDT Moloko fruit ya maison mère, Babilombe fruit ya maison mère. Lacoste Muke Ntonga, fruit ya maison mère, na lisusu. Mabiala, excuse, fruit ya maison mère, na lisusu. Japonais malade, fruit ya maison mère. Naotia sinani. Flamme Kapaya, Flamingo, fruit ya maison mère. Celeo, papa mapasa, fruit ya maison mère. Mosika-sika, baza ebele. Baza ebele. Baza ebele. Vous comprenez? Donc, euh, c'est ça. Nga alingaka bato wana bazala uni mpona balakisa makasi ya big boss le roi de la forêt. Po soki baza liboke yango te esalaka osala succès te te wandosanuka succès na yo kutu nde okobenda mpe bafanatique ya le roi de la forêt bakokoma mpe kosoutenir babike intel oyo azalaka bien na le roi de la forêt tokoki mpe concert omonaka mpe jour mosusu akona na ye concert na ye mpe concert na ye donc c'est ça toza libota touta kote moko tobunda babitumba moko baguerre moko ya makasi oke lelo nzambe apermettre mpe tozala nde toya boye donc fo kosopelaki bafleur le roi de la forêt kota yali ye akomeritaka bamakambo oyo tela mosusu misien moko elobilobi atemi le mosusu bo acritie bien te ye bien te conseil moko opesa nasi nalobi déjà mama na conseil yango wana oyo nalobi yango wana oyo nalobi yango wana ezala bien mingi na ba age oyo tokomi nayebi ke papa Herve nde aza na de poule akoza aza na bana bana bakoli bana bakoli donc euh, nga nde namona fere boye na tv afinga motu natikala komona yango te namonaka nanga yango te Mais musicien oyo aza kuna mpe aya kosala makambo wana te eza mabe mingi toza bato tokutanaka na banzela tokokutana quelque part to nakuti kote moko osala accident to baobeta yo artiste baobete ngai naye naleki na kaka non nakotema mpe na biya bafrère bosala boye te to nakuta lagoni olali na se kefere mpe nakuti to kakola asala accident na souhaite te keyela ngai nazala ngai kotelema me nasala accident natelemi wana bo aya aleki ngai wa me eya lokola aleki na masumu elandi ye sa oyebi ngai mpe nazalaki air moko nde naofanda na makampagne mwana kimi mpe na makampagne pa prise naye nango ofanda epa fere na bandala na côté oyo euh, côté euh, diagonale na na avenir frère patrice bo hmm. tovandi wana na baorligola tovanda wana to tovandi mpe bomwana asali nanga deux jours wana ba nazoki makapala donc c'est ça donc euh, ezalaka mpasi mingi komona likambo bongo musicien moko aza parfait afinga le roi de la forêt eza mpasi meme eta pa na ye moko depuis nde avandi bayokango mpasi comprenez que euh, on est en direct en fait ouais esali mpasi amonaki ah boye te totikala makambo 2020 eza na balogique moko boye na baprincipe moko na bamakambo boso to tolandela yango mona mpena vino bongo bon wana tosouvenir kote wana sembo na machine tomoni guerre mpe ezali parmi makambo olobi mpo nyonso otolobeli omona très capital olobi eza bafruit ya wenge mosika maison bino nyonso bosa parmi bafruit wana tomoni guerre tomoni robinio il paraît-il na ferigol ezosimba te. Ferigol alobi ke bamaître neti bamoni Robino babeta ye. Robino alobi ke ye aleki ye na succès, aleki ye na bavie etant que lokwa baa bafruit ya wenge mosika. Oyo koloba ye? Comme nga natalaki yango te, il faut namona yango, il faut natala yango mpo naloba. Natalaki yango te, natalaki yango te, namonaki yango te. Talaki yango te na ndenge? Non, namoni yango te. Lelo omona yango so namoni eza mabe na kobenga Robino même si nakosola na en privé kote nanga mo, mais na télévision te. Sole mosu akoyoka conseil nanga ezala bien mpo na ye, c'est bon en privé, c'est pas que na télé boye. Ngaka so otalaki? Non, non, natala yango te. Osala tout, natala yango so namoni yango eza mabe. Eza na nini na YouTube? Émission moko aleki Papa Pimboma. Papa pe mboma ezalaka na deja na nini naoluka Ferre pe alekaki pe papa pe mboma alobaki ayebi Robinho te. Non tala yango Robinho aye ko répondre ye. Non nanga natala te natala te en tout cas nakosala tout natala yango nasala pena effort natala yango comme ça nayeba ndenge nini nakoyela yango na ndenge mabe te to respectaka ma mikolo yango wana eloko nga nakoloba c'est fini. Merci beaucoup. Moi, j'ai un compte ya sebono ya machine du Congo. Est-ce que banzembo ya ba, ba coronavirus ya tomoni bino bobeti nzembo yango te? Bato nyonso baoyemba message etambolaki ba musiciens ba soutenir ko expliquer bato nini. Ero ya koyemba banzembo wana. Mais mabe makasi yaya. Oso kokuta na micro moto wana asimbaki yango. Mais faut oyo bayembi omoni bamosusu bayembi te. Eza ba risque. Yo omoni banzembo ebimi te? Namoni kaka Sankara moto abeti plan moko ya danze. Ah, nzembo ndo. Oui, Sankara bayembi na nani na na nani comment na nani Yorobo. Sankara namoni ya Sankara namoni mpe ya chair de poule ya Ferre. Namoni yango na TV. Na lisusu yo yo omoni su ya nani? Bina file. Bina file na namoni te me na kotala yango parce que nalingaka musique na ye. Na lisusu. Tomoni message ya héritier, tomoni Wera asali message te. Na Wera asalaki message avant. Oh. Tomoni Wera asali message. Ozoluka biloko koluka. Te Wera asalaki message de avant. Mais tomona nga mpe namonaki yango na chaîne YouTube na yo message oyo Wera jour bozo bo répéter bozo bozotia nini oui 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 na chaîne YouTube na yo namonaki namonaki vidéo wana. Ok bien. Je tiens à vous signaler que Papi Kakol c'est bon machine depuis longtemps là euh, asalela bino la chaîne YouTube Papi Kakol officiel. Abonnez-vous massivement kuna bokozwa makambo nyonso ya sebondo. Vidéo wana naoloba natalaki yango na chaîne natalaki yango na chaîne mais vidéo wana eluki ba problème sebondo nayebi te oyo oyo oseki na chaîne na yo wana ya kosukola maboko wana ou bien soki bosalaki botiaki ba casque nayebi te ezalaki ka titre ngai nayo timbela te ngai nayo timbela ke soki le roi de la forêt asali comédie moko mpona bato baseka na bapale bato bakomisa yango problème. Ah, ezalaki comédie. Mais c'est ça. Mais faut koloba c'est ça. C'est nani Werrason asalaki comédie abaki lubrifiant mpo esekisa bato. Oui, ezali nango mpona bato baseka. Mais komi lokwa zela na biso toza na ntango ya mawa, bato tu bana bamawa baza kaka bato tu baza koregle na bapalin. Ozo comprendre, bato bana basusi na bapalin, bato baza bakokangama na bapalin, bato baza ya kovanda, bato baza na basusi, bazobanga maladi wana. Ozo comprendre. Moto mosusu azoseka te na aseka te, mosusu aotalaka boye boyanga, misusu bana Paris, bamisusu bana nini. Est-ce que le roi de la forêt akende na bango bongo? Le roi de la forêt ayebi technique nini ya kosekisa bato. Mais mbonge esalami na omoni teke esali bien. Lubrifiant. Bato bayembi yango ti bato bayembi, bato basali yango ntina bachamp. Omoni yaya bosaka na le roi de la forêt te, comprendre yango. Ke bato mosusu ta mosusu basaketaki nango, bawerransoniste mosusu balobi ke baose moke na Igwe de la forêt, misusu baosala bon yo kopesa message. Omoni teke elongoli bango masolo moko boye, bake mpe masolo moko boye mpe bato baseki mpe na ndenge moko boye. Ke ezalaki lubrifiant. Ezalaki nango bacomédie, bacomédie comme tono répété, bamusicien bakota malili, tout le monde azalaki nango désinfectant, ye moko anda otamba yango na poche. Namoni abimisa yango na poche na ye. Asali na ye je asalaki je mpo bato baseka na palais, c'est ça, comprend. Message eza capté. Oyo ensemble asekisaki bafanatique na ye, tomonaki asalaki comédie. Emoni artiste azalaka na baœuvre, Nzambe apesa artiste eloko moko te, apesaka mpe na babiloko mosusu, ezalaka parti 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 parti. C'est bono message na oyo ya suka nayebi te kozala suka te parce que okende ya suka te na bawerrason nyonso bazwa temps ya kolanda oyo baolanda, baza mpe na album na ndako oyo baoyoka na bomoi nyonso, bakorona eza na ndako bamotu. Message na oyo ekozala nini? Oui, message eza kaka ke bacomprendre, bacomprendre kaka toza na bapalin, tovandi na biso na bapalin, donc tozwa temps na biso na bapalin. Nzambe akolekisa mbongo oyo, mbongo oyo koleka nango, makambo ekoleka, parce que toyebaka basigne, basigne mosusu ya basigne ya kokipe te. Soki oza na esprit de prière, epusana te. Nde bazoba misusu bazo bamela masuba, mela nini bo non, oyo aleki makambo wana tu azali eza Nzambe ye moko, eza Jésus oyo akolongola nyonso. Donc soki otie esprit na prière, omona mpenake makambo no tu. O malade wana epusana te, nini epusana te, oza pena ya kibonzambe mpo ozotambola bien, donc c'est ça. Merci beaucoup. Afilola na le na pharaon na Cape Town. Afilola. Afilola na pharaon. Le pharaon na Cape Town na pesi yo mbote. Le pharaon noir on a compte à Peggy. Afilola. Le pharaon noir. Le pharaon noir na Cape Town na pesi yo mbote. 11 mois kana pesi yo mbote ba bon guérison na yo c'est bon ya machine ye. 11 mois ka. Ya lela ye bena lela au fort ye bena. Bika mama bika. Aza biki na ngolo ya Nzambe. Na ngolo ya Nzambe oui. C'est bon ya machine du Congo wana ezali message opesi bato na bandako bato basepelaka mingi ntango baotala yo mais nalingi to napesa mare mbote mais topesa yango biso mibale. Nani? Mama Linda Energie, mama na Shilo. Mama na Shilo, mama na Merveille, mwasi ya pembe, banda na se tina suki. Mama na Shekina. Kala mingi te ya wana na topesi madame ya Sebondo ya machine du Congo nalingaki mingi mare moko baninga mabe te mwasi ya star ayipaka star ndenge ezalaka Sebondo ya machine du Congo nyonso masuka. Patrick Yamouri nayebisi yo deux fois te. Patrick Yamouri deux fois te. Oh, Patrick Yamouri donc awa mama na ngai musika toye kaka po tosala omona okolala kitoko, okolia kitoko, okomela bien, en plus toana billard na coin ya Mushi Kabinda na ngambo Kabinda Sainte. Kabinda Sainte tozawa. Kafu ba vacancier nyonso boyaka awa. C'est ça. Touti musika bota biso nde tobima tozokosala émission toye osala nde awa na Kabinda Sainte. Un bon cadre ya bien ya kafu. Omonaka nde torespire mamba bien wana yebi te ndenge. Somo to na tiela nono lunette deux fois te. Donc Victor Bosoko atala Victor Bosoko aza na dollar na franc. Ye akomi sikoyo aza na ba palais. Oh. Ba palais. Amati ba palais. Ah Bosoko ozotala kana nga te c'est bon na machine. Kala mingi te na omoni so na ye bokutana donc Bosoko napesi yo bambote motema ya kesi buka napesi bino bambote kote bozali donc nabosani te Flavien ya mpaka Flavien ya mpaka na Paris wana bambote ya trop Trésor Tshikaya le mystérieux na États-Unis nabosani te ye moko Héritier Mbuyi na kati ya Chicago nabosani te Pichu Mbongo papa bozaka na kati ya bapalin omeka kobima te surtout bino boya na États-Unis komeka kobima te Pichu Mbongo nazobosana te nazopesa Shiko Samu kotaya li mpena kua Shiko Samu bambote ya trop kote boza na Chicago na mboka na bino kuna na Champagne napesi bino bambote ya trop nalela bino à mort. Trésor Onema Paris ya yo, Président Golf Kizola Paris ya yo, nabosani te Bardi Lose Losketkin Paris ya yo, naomona ye moko Basman Basman napesi yo bambote ya trop koto yali nazongisi su lunette donc Patou Kapangala mama Claudine Kinwa et puis Malolo ototika biso nayebisi yo mes condoléances na famille ya Malolo pasi mingi Loris la congolaise aliwa tika biso topema pe ko nzambe na ngai Malolo Malolo napesi bambote na Mimi Manda mama Sese Mimi Manda mama Sese naomona masa na ngai na Angola na nazomona ye moko Papi Kosi donc Trésor Luyundula Luyundula ya ba Trésor napesi bambote ya trop ya Lucien Ekofo motema ya mama Eli Ekofo nabosani te Président Lambert Osango Président Lambert Osango te fois te napesi bambote ya trop baoyo bamoni napesi bambote te donc naotika Yannick ayemba ayemba nzembo asala vocal Yannick asala vocal natikeli ye micro natikeli ye micro Merci Sebondo, merci beaucoup Nayo. Vous comprenez que en direct. Ouais. Il y a Willy Mouchen, icône mondiale, mon vieux. Il y a Willy Mouchen. Bambote ya trop koto ya likwa. Il y a Willy Etoka, Etoka ba ya Willy motema ya mama. Ma jolie. Hein? Ah, Majoli na nga bandeko. Majo. Majoli etoka motema. Ya Willy etoka. Braza ngo baboto katisa. Donc Yannick aye. Yannick, Yannick, Yannick. Era Dindo. Yannick Dindo. Dindo. Mwana Dindo yogo bele. Mwana Dindo yogo. Ye ye peza na Wenge Musica. Un de ba poulet ya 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 Werrason, ye asalaki vocal na nzembo ya ya Sebo na machine. Oyo bozwa mpe bientôt là. Vocal ngo ezalaki nini? Sali biso moko ta moke. Mikolo naokende nango Noel ngema ngebengebe, excellence ngema ngebengebe, ngoi mosopo ngebengebe ya mama Esther, excellence mbaka gentini ngobila rango yaro oya kaka na binanga wai rebel accident na nzoto ya motoka Jaco Malagoni Benji Kasiliwe soyi bayere kaka te. Oke lokola mungweli mwaka na bilei, lokola bougie esilaka na chandelier, lelo moyembo nango kobima na horizon yo wana rokeri Fredi Ngoma Janisi Tanora Bongo. Ozela vocal oyo na titre ya Sebondo ya Machine de Congo, bongo découvrir message nini okoloba na bafan oyo balingaka yo, epi opesa numéro na telefone, bato basepelaka na yo, bayebi ke oza na Wenge Musica Maison. Message nini okopesa lelo mpe na moto wana bacrise? Merci vraiment Benji, merci na Nzambe et merci na chef nanga CCC ko Sebondo ya machine. C'est pas donné à tout le monde omoni ke mission chef, mais abengi artiste musicien et au sein du groupe Wenge Maison Mère, apesi nga passe boye. Donc merci. Donc message eza kaka que mon chef a tout dit. Et le big boss, le roi de la forêt, je le salue avec maman Sylvie Mampata, maman Exaucé Glady. Il a tout dit aussi. Biso, biso, désinfectant déjà, ezali, dans un ango, dans un ango, mais biso totango na cache-nez. Donc cache-nez ça, faut kolata boye, osukoli maboko, opangusi maboko ndenge chef Papi Kakola alakisaki, obwaki mbala moko na poubelle. Na kati ya poubelle na biso sans que osimba poubelle. Donc message eza kaka ke lavez-vous les mains chaque fois. Il faut éviter des contacts inutiles. Il faut éviter des contacts inutiles. Bah, troupement, il faut qu'on évite. Le big boss, autorité morale, il s'appelle Sibino, mot de signal. Et chef na biso Papi Kakola oto lakisa yango ah l'émission ya Benji, kosukola maboko, c'est des ba désinfectant, opakoli yango, ozwi papier na yo, mouchoir, opangusi maboko, obwaki mamo na poubelle. Oyo nakopesa bandeko na nga baza na ba Paris, na Suisse, na Italie, partout dans le monde entier, ve nanga Gianni Sita, Fredi Ngoma, Sisa bango déjà, sisa bango déjà. Ve nanga Gianni Sita wana na Switzerland, ve nanga Fredi Ngoma na États-Unis, yo yebi kaka ve il faut Golf Kizola, grand frère propre, yo yebi ve nanga Lola Dindo ya mama Nenette na États-Unis, na Dallas, faut kolave maboko. Namoni so epai ya grand frère na biso Patrick Amori, ye mpe. Donc tokɔtaka, tokɔti na un bon cadre, parce que bacadre to eza stoppé, mais tellement c'est la famille, tokɔtaka, tokɔti, apesi biso désinfectant, tosukoli maboko. Quant à moi, napesi susu Nora Bongo, la maman de tous les enfants, beauté, sans oublier mon frère Maïso Fabregas Lord, tu es Père Abadjesi Ibrahim, Motema Batateri. Ça c'est lui, c'est mon frère. Famille. Lui et moi, il n'y a pas de trait d'union. Donc il faut se laver toujours le Douzième dan. Voilà. Et mes condoléances lisusu la famille ya Malolo wana, mpe na sœur na nga mpena ya palais. Donc mes condoléances à vous, mes condoléances à toute la famille et mes condoléances surtout au père de Baoba Monene ya Lemba, papa Bado Martins, Ah, l'éléphant du Golfe. Donc Bien lelo sûr, bazo aussi. enterré corps na ye na Belgique, na Bruxelles plutôt. Donc Et puis Adrien Mokiadi. Ah ouais, Adrien Mokiadi mpe atikaki biso. Donc On est en train de perdre toujours, ça fait tellement danger. mal. Et puis, Bamawa on eza est là. kaka. Donc quant à moi, pour clore un Moi, peu, numéro na yo? Numéro nanga eza kaka ya Wini Musheni, ve nanga kobosana nanga te, yo yebi ve nanga. Code mondial. Code mondial. Azolela, ye Non, mpe aza na olela mawa. kaka, ye mpe aza na mawa. Donc numéro nanga eza plus 243 81 58 86 459. Donc je recommence, le plus 243 préfixe na biso, 81 58 86 459. Tokozwa Yannick, tokosolola, tozwa Normalement. ntango solo oyo ezalaki kaka Merci. pasi na patron na ye. Chéri, nazo accompagner, ouais. Aussi, son émission aussi. Merci à Peggy Bokele qui ont le prise de vie. Merci à vous. Merci à tout le monde qui me soutient de près de loin. Merci na bandeko na nga bana misika, oyo baza na ba Luanda, oyo baza na ba Kinshasa, oyo baza partout partout. Tozalaka na mambo, tozosala exemple pour la bino. Je vous aime tellement, Benji Benzema. Elle est grossite, porte à grâce. Si, si. Aïe, aïe. À la prochaine, bye, ciao. Natike mio Yannick, hein. Bon, bah, faut pas voter. Ouais, nzoka komi na batware mame viane ezosasa makune mamero. Basalaka sembla soki baye akoma kokosa nga ke ndeko na ye nzoroka nde mbanda na nga mamewo mame bayibi nga lolangwe mamewo mame bayibi nga bilenge mamewo siki mwanza dadi kamba emaso na ngol dota pichu muzungu à suivre quoi.